Chefi ya nila dio muzulu. Metotala nesika nini nzambe atia kabiso. Azui oya ye mwana. Kwa mbate papa na njenda azali mwana na ye yasuka. Mea ye bisi oke ne kukufa na nzela. So kipo mboye kukufa. Azali tata kolo mwana. Azali nzambe me azali abok tata. Mea lobi oke ne kukufa. Pona banani. Pona biso basumuki. Toyo wakana biso kutute. Ako peki sabiso mabe. Toujours quoi à la mape. Mais ma wanaye le qui tellement mon nez n'est pas un abisso. Apesi moi un aye, pour biso, de quoi qu'on souk à mana makila naye, toujours à pète en dengue au yaligné libisso. Y a seul les alli texte et mon roi qui tourne à mon laïme, vu tant au commun en gros 15 heures l'heure nous c'est l'équipe. Moi et aucun des moustiques à moustiques à pensa, et ça a été. Nabanda kunenga jo lobaka tout le temps mutu moko moko te koyi ko meditate moto azali nani na miso ya tatanzambe kwa kwa ko saila biso o ya saila kabiso biso asengi biso bolingo mibeko misala me ye apesi biso mwana na ye aso ba kila pona biso biso banani na miso ya tatanzambe to lekiona to koti na mibeko. Totanga ki Deutéronome. Totangi Deutéronome pote ezali rappel ya mibeko. Mibeko oyo epesama na bana Israël. Mais papa lobaki na biso pa ya Israël totaka kimbangiste. Ya solo bakoko na biso balelaka. Pasi ezalaka. Lelo tozo lela pasi ma na tango api pasi ezalaka. Aye ko bimisa bango na Egypte ndenge totaka na Exode. Mais oyo ezali lecture ya mbala mibale. Ya mbala mibale pona nini? Pamba te, tango oyu bakoko na biso babimaka na Israel. Bapesi bango mibeko. Mebaye na nzela, makambo mingi elekaka. Bazongelaka makambo na bango. Koyima yima na nzela. Tata Nzambe asilikaka alobi. Bino baso obo uti kuna, bukokota na mboka sikate. Kaka ba generasyon na bino babota mi na nzela. Bangonde ba pesa meli mboka oyo yasika. Me, po ba kota na mboka wana tatanza mbabi na Moise te tange la bango jisusu mibe, mibeko oyo. Yango ba tange la ki bango mibeko oto kutiko tanga ya mbala mibale. Donki, rappel ya mibeko na mzela. Mibeko oyo elobi nini? Mibeko elobi oyo tozaliko tanga lelo, tokutiko tanga lelo mibeko nenge to tangi. Et ça dit que tant que ma souffle de l'eau pour la bako qu'on a bisoté, pour la bako qu'on a bisoté, mais et tant que ma pour la biso basse ou tous allés à oua. Toyo kali loba et tatan zambé, toyo kami beko na ye, to so solaye a lingi nini katina biso. Donc tant que tu vas aller à oua, biso baki mbangiste, mi beko oyo, et tant que ma lili sous biso et salemi sous rappel. Na lingomba na tango ya kala, mibeko ezalaka rare po yo kango. So ki batangi yango peut-être verse moko baleki. Mais depuis 1985, papa mfuma longo alobi, esika bokutani mibale misato, mibeko ofwe tanga ya mobimba. Tongo poko esika bokutani, botanga mibeko bosalaka rappel. Pona nini, Nzambe azango lingo. Mais tata Nzambe, jamais okozula ye esiko pesi le tor. À ça, là, tout le temps rappel. Au quoi il faut bosser un atongo na midi à quoi rappeler. Au bosser un midi na pourquoi y a quoi rappeler. Y a moi la bibeko oh et puis ça me dit biso et tanga mi pona biso oh y a nion sur le vendi à ou avec imbaniste et tanga me dit biso. Na mi beko nion sur le tangi. Donc au bête à mingi sete na mo beko oh y a sixième.
sixième mobeko elobi nini. Je suis l'Éternel ton Dieu qui te fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras point d'autre Dieu devant ma face. Ah, watata nzambe yemoko a se présenté et pas une abissoir le bien absolu ngai nzambe na yo. Na longola ki yo na pasi na longola ki yo na bohumbu ngai nde naza koloba na yo. Na lingi lususu nzambe mosusu liboso na ngai te. Pamba te, soki tozongi sima, bana Israel, lokola bakendaka bohumbu na Egypte. Na Egypte kuna bazwaka makambo ebele. Bakisi bamaji biloko nyonso oya Egypte. Na tango o tata nzambe abimisaki bango babimaki na mikumba na bango wana nyonso. Yango wana tango bakomaki na nzela, tata nzambe nde apesaki Moïse mobeko. Ete avant vous continuer tangela bango mibeko oyo akenda kozwa mibeko ayiko tangela bango ko ete batambola sikoyo elongo na ye tata nzambe tata na bango ye nkolo na bango bayeba lolenge na ye azaleli alingaka nini nde mibeko etanga makambala liboso me lokwa na nzela bayaki babebisaki koyimayima baye kozongela yango a Yesu soko se présenter pour la deuxième fois. Et ngayo nazali koloba na yo lelo ngai nde nzambe na yo nde ngai mutu nalongolaki na libulu ya pasi lelo yo biso ezali papa Simon Kimba kolela bakoko na biso moko te abosani yango moko te abosani bapasi oyo bakoko na biso bamoni surtout biso na Afrique tako nyokwama bowumbu esclavagisme. Pas une élite monité dans mon cas, dans le Congo particulièrement, n'a pas beaucoup de kokata. Bakati yo maboko pona nini, que yo salie langa ya famille na yo bakati yo maboko. Pas si wana nyonso, kone la wana nyonso. Na 21, papa si mwa kima kwaye, pwete ako kako bi ki sali bota oye ya biso. Tala wolingo na ye. Aye po abi ki sa biso. Lelo yo to komi biso toza na poto to zwi chance. Me otali na bamboka na biso biso nyonso. Butu moi to yebi ba pasi ni za na mboka na biso. Pasi nini oyo ba boti na biso tina bana ya bike basa liko mwa na mboka. Se vre biso pe to ana pasi awa me koleka ba mboka na biso ete. Yango wana tango ba lobi na biso ete. Nzambe aboyi biloko mususu liboso na yi. Tango ye liboso na ye obimi awa okye ko lukana oyo kuna a ya sala ka boy aloba ka boy te tata nzambe tata kimbangu moko te alikiye na se ya tango maso oto ko monela pasi e ya butu ya moyi moko te oya ko iko pesa ye lobiko soki yete kaka ye la preuve tala nkolo ye so yeso papa kila tala papa simo kimbangu ye moko nyoko nyipona biso boni na mokili yo basali yango. Papa dangie na ye yo tozo lobe ya lelo. Le 15 novembre, makila na chemise na ye tangi po na somo ya likambo oyo. Ete akumba mokumba oyo ya loposo luindo. Me ye moko liboso yo fwa se sakrifi. Ye kaka, nzambe na tsoka ya kimbangu. E ya butu ya moi, ye ndo toko landa. Mosusu te ko tia nzambe mosusu liboso na ye te yango yauti koloba na biso toleki toke na texte na biso touti kotanga na Genèse tozongi na Genèse pamba te wana nde ebandeli esika tata nzambe asali moto ntango tokomaka na pasi mingi tozokolela me nzambe azali wapi akoyoka ngai te nzambe azali wapi donc ti mingi même biso ba kimbangiste basali kolukala nzambe mokola lelo nzoka nde tata nzambe asala eloko moko te oyo azangela kopesa solution ntango asali likambo apesi na solution yango papa langienda akoloba na biso ntango nyonso faites des recherches mingi basali ba biloko ebele bafuse bakende likolo bazonga wapi basala bakoluka nani nzambe. Mais lelo oyo papa dangena na 90 ans lobina biso bino bokomi ba universitaire pamba te mate oyo bino bozwi
okina ba university ba yeba ya ngote matei nini mtoto zui mtoto yebi kinzambe azakati na biso tangwa lobi na biso faisons l'homme à notre image et ni ko lobi tata nzambe asali biso ne lilingi na ye na lolenge na ye donc nzambe azali nani nzambe azali ne lilingi oya yo azali ne lilingi oya nga kasi batu bazali ko luka ye me azala ka ndenge nini azala ka nini mais li bota na ye oya ye e ye biye nzambe ye wana vandi pso na ngomba ya sonya vandi e longo na biso mais kino lelo mokili ezali ko luka nzambe nzambe azali wa nzambe oya biso bolingo na ye e ya unene pamba te asali biso batu na lolenge na ye a sali paradis terrestre a tibso na kati biloko nyonso oye vandi na kati a pesi na yo moto pesa yango kombo a pesi na yo o domine yango o dirige yango o tambusa yango moto azali nani epai ya tata nzambe pote a sali lo bolamu oye a sali la biso ezali meme texte le roi ndenge tozwi na psaume 8 moto azali nani epai ya tata nzambe tala ba sacrifice oyo ye moko azali kosala mpona biso apesi yo mayele nyonso ekoki pembeni ya ye tata nzambe papa alobaka na biso ntango nyonso temoin ya nzambe ezali moto temoin ya moto ezali nzambe me ndenge nini nga naza moto yo oza moto mosumuki ozala temoin ya nzambe nzambe na biso asala biso na lolenge na ye yango wana na biso oyo tobenga mibaki mbangise mpe biso bato nyonso mondimi ebongi tobangaka kosala mabe na baninga pamba te nzoto oyo ya moto tata nzambe ya bomba mi na kati nzoto oyo ya moto ye moto asali yango biloko nyonso oyo ya mokili asali yango na maloba kasi moto asimbi mabele abongisi atie mopepe na ye atie makila atie mai ozali kopema biso tokoki komata tokita tokoka kosala moto te alo moto oyo nzambe asali eboyi tobanga mpo ezali ekelamu ya nzambe ntango osali moto mabe osali tata nzambe mabe mpo ye moto asala ye kosala mabe na moninga na yo te ye asengi biso nde bolingo yango atopie titre ya matei na biso lelo bolingo ya tata nzambe epai ya biso bana ye na se ya tambo quelque soit mabe tosali na paradis terrestre tobebisa me atiki biso te atindeli biso mwana ye nkolo yesu asopi makila nkolo yesu akeye alobi natiki bino pamba te molimo santo akoya mpe akovanda na bino libeya na libela tovandi na molimo santo akoki ne kochange nzoto kasi akozala na biso wana seko mpona nini bolingo ekati na biso bato moto azali nani epai ya tata nzambe tokanisaka biso bakimbangiste papa alobi biso tokoteya mokili me tokoteya mokili na makambo oyo ya ye papa simo kimbango azali koteya biso tososolisa mokili tobanga kosala mabe moto akozwa mbeli atie moninga moto akozwa poison atieli moninga akufa me nzoto wana yo bomi tata nzambe tata nzambe moto asala ye yo te moto osala ye tolingana ya solo soki tozokoka te malamu na mabondeli tomitela mabondeli tolingana kobanga kosala mabe epai ya moninga yango nde esengami na biso badimi ya papa simo kimbangu tobanga kosala na mabe tolinga nzambe na biso pamba te ye alobi ya kotinda biso mokili mobimba tokende koteya tokende koteya likambo nini soki nga moko esika nazali nafingaka natiolaka nabomaka nasalaka mayemaso oyo tata nzambe apekisi yango eza na kati ya mokili sikoyo ngai nakokende mpona loba nini me biso fo tozala ndakisa tolana ndakisa ya papa simo kimbango ndakisa ya tata nzambe na biso ndenge ye asalela motu tozongwa na esika wana tomipetola totika mabe totosa na biso na biso tolinga nzambe na biso topesa ye lokumu tala monene ya mokolo ya le 15 novembre bolingo na ye kati na biso biso mpe tosimba yango kati na biso
pwete ya solo nzambe na biso asepela to suki wana na kombo ya tata mwana pe tata mulimo santu amen amen totenwa tobonde esteri to kokozulu bika nkumba kuyazitiswa bika kitino kya kukiza bika luzolo lwa kulavanga matuka wa vantete kokozulu utuvana ja kwetu kalumbu kalumbu utulolo kwa mwanambi bonzo tulolo kwa ngakwa yetu kutu yambuli mpuku mwenyiko kadika wa kitino ya nkembo yanfu yanfu mkumbwa ste mwana imwanda verila amen kusteni zembo ya batu makila maye masopana ki ona kobiki samo kilo yo makila ma a de makila maye masopana ki ona kobiki samo kilo yo mabota maso masopana maso si maya mokonzi makila maye masopana ki ona kobiki samo kilo yo mabota maso masopana maso si maya mokonzi linga e Bisoto kolonge tu moyo
Na kombo ya tata mo na kombo ya santu to kotina deuxième partie ya culte na biso ya mokolo mwalelo. Tenez-moi mbangu compte tenu ya temps. Maté na biso ya mokolo mwalelo et pesamila ki biso na maman évangéliste maman Yengo Marie. A tangeli biso na psaume 95 1 à 7. Deutéronome 5, 1 à 21, Genèse 1, 26, et Psaume 8, 5 à 10. Na basangolingomba, toza na basangomingite, mais ba rappele biso boye. À partir ya dimanche prochain, culte et Kobanda na 10h30. Toloba désormais, début à culte 10h30. Be préciser boye. Quel que soit nombre ya bakoriste, eskato zomi na ba groupe, quel que soit nombre, toroye melana nombre, on a me culte et Kobanda na 10h30 à partir de dimanche prochain. Kimbangisme, oye! Et yo kani mala monte, to la mouka, lobi c'est vrai, to zek na fête. Mais to monani quand même. Kimbangisme, oye! Kimbangisme, oye! Oye, oye, oye! Espoir du monde, Église universelle. To rokumisa mboka ya boule. Nkamba, oye! Nkamba, oye! Nkamba, oye! Oye, oye, oye! Yelusalemi diampa, dikundanga, tata nzambi, fumu yisu, ye tata mwanda velela. Saint-Denis, oye! Saint-Denis, oye! Saint-Denis, oye, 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 Bilombe, ya papa, Simon, Kimbangu, Kiangani. Toko senga naba responsables nationaux, tout groupe confondu, associations et services, biska bozoami, botelema, tope sabino, mbote, faki. Merci beaucoup Kofanda, Toko Senga na batata pe ma maman pasteur, à l'exception du pasteur responsable de la paroisse, Biska Bozoami, Botelema, Tope Sabino, Mbote, Faki. Pesa batata pasteur pe ma pasteur mbote na kombo tata mwana pe molimo santu na kombo tata mwana molimo santu merci beaucoup kofanda nde to sengi na pasteur responsable a telema to pesa ye mbote faki.
pesa motambulis na biso mbote na kumba tata mwana pe molimo santu. Na kumba tata mwana molimo santu. Nde to bengi ali kaliboso pona suite ya programme. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Toko continue na ba salutation. Papa Simo Kimba onkianga ni oyé. Papa Simo Kimba onkianga ni oyé. Papa Simo Kimba onkianga ni oyé. Oyé, oyé, oyé. Papa Simo Kimbangu kiangani mwanda velela. Wazola, walembizola, kaka ye kaka, yandi kaka, yandi kaka, yandi kaka ye. Kusimba, kumeka, yandi kele, siya. Merci. Togo continue na ba salutation, tobengi Bureau National Nyon Sotou. Battez les mains, sauf papa responsable. Bambuta na biso mbote na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo na kombo ya tata ya mwana pe molimo santo. Merci bovanda papa to sengi na papa pasteur national papa wanzungasa atele matope sa mbote. Sa mokonzi na biso mbote na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo na kombo ya tata ya mwana pe molimo santo to sengi ya vanda to sengi na bana nkole nyonso tozali awa to telema po to pesa mbote. Thank you.
Topesa mbote na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Na kombo ya tata ya mwana pe Molimo Santo. Merci Tokoko Vanda. To sengi na descendance et si kanyo so tu bozali, botelema topesa mbote. Topé sabande konabiso mbote na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Na kombo ya tata ya mwana pe Molimo Santo. Na kanisi tozali lisusu na tango mingi te. Ngai na utaki nkamba. Mikole bele na vandi na nkamba. Papa amonike Azungi sangayao. To solo la kina papa. Message à papa. Surtout na biso tozali na libanda ya lingomba. Ezali ya kitoko mingi te. Ti lelo. Nanu to comprendre. Et loko yo papa Simo Kimbangu atindela kibiso na kati na mboka oyo te. Banda 21 papa lobaki ete bana bakomata ngomba. Biso tozali bansasi la ndenge yomoko papa lobaki o tozwaki chance ya komata na mboka oyo. Potoya to panza kombo na ye. Kasi soki totali na kati ne sika oyo tokomona totondani biso na biso. Pourquoi papa ya bazo kotate po bizaleli na biso ezali ya kitoko te. Tangu papa atindi biso, Satan pe atindi ya ye. Na bana ya papa Simon Kimbangu, na bana ya Satan, bango nyon sotu bae kuvanda. Papa Kulutu, aye na perneti, atelemi atambu si misu, alobi bando kikelea ba lion baboti ba lionso ekozala ndenge nini kasi alobi te na te ya bango ba changer bizaleli papa Simon azana posa abiki sabiso nyonso yango tata papa Kulutu apesa kibiso tangu. To changer bizaleli. Poto panza kombo ya papa Simon Kimbangu. Ezalika kabiso te tokoko zala na kati nesika oyo. Ba mindele. Ti mukola suka tozo solana papa lobi ba mindele eske bosubo kotisi bango. Mena bizaleli nini. Tuzalaka na bamindele awa, na perneti bamindele bazalaka. Bakende wapi, na bizaleli na biso ya mabe. Tolobi toko tambu samukilio na lolenge ya sika ya papa Kimbangu. Tobosani pasio ya papa Kimbangu wa mona po na biso. Mama Mikala zako yebisa biso ndenge nini. Papa Kimbangu na bato. Kobanda kisasa. Chemise tena nzoto.
botala climat ya mboka na biso na kati ya bato malili moyi chemise te po abikisa biso apesi biso occasion to ya na kati ya mboka oyo to panza sango na ye ekende mokili mobimba mais to ye bisaleli na biso mabe to lingi kotika te lingomba na ye to lingi kobebisa yango na lokuta banda biso bambuta papa na kisasa lobi bambuta boza lokuta na biso bandimi lokuta to kotisi makambo ya mabe na kati ya lingomba tala batata na biso ndenge basimbaki lingomba malgré tobengaki bango bandoki me lingomba basimbaki yango ndenge nini bamama na biso basimbaki lingomba ndenge nini na ntango wana mpo lata meme kitambala esalaki pasi so bamoni kitambala bato akintwadi me lelo tokomi na kisasa bakatholike bazolata kitambala bampe vyalongo bazolata b'église nyonso tout pourquoi balakisaki exemple mais biso exemple nini oyo biso bana papa Simon Kimbangu toyekolakisa na mboka oyo kotala kaka lobi na mariage tokokotisa bamindele ndenge nini elateli elateli nini wana papa Simon Kimbangu kianganya lobi to bongisa tokotambusa mokilio na lolenge ya papa Simon Kimbangu lolenge ya papa Simon Kimbangu yango na bamama tozosala kolatela ndenge wana yango ya batata ya kolatela ndenge wana me nini oyo bato bakosala mutu soko azosala ndenge wana nga personnel matango natali na musika na bite oazali nkuna ya satan linga bungisa bana papa Simon Kimbangu po na ntango oyo papa azongisi akamati mokili azongisi a zero tokomprenaki te na nkamba tovandi papa mfuma mbanza ekozwa maloba alobi papa alimbisi biso alimbisi biso alingi tozwa départ ya sika apocalypse suki na 22 papa komisi biso wapi me biso bizaleli ya kale yango tosimbi lelo papa za na posa bamindele bakota totika lokuta totika bizaleli ya mabe totambola ndenge papa Simon Kimbangu aza kosenga biso na États-Unis soki oke koyiba ato yibi mbongo ya ndenge nini bakopesa yo bane moko omoni batiki yo pardon mukolo okoya koyiba ata bonbon okamwi bapesi yo 34 ans ebongo biso papa sa zongisi mokiline na zero alimbisi biso manzaka milai toza kotia olingi kobala babiloko ekokite otie oye na feti babiloko ekokite otie bizaleli yango wana tokolakisa le 13 octobre 90 papa mfumo longo diangenda kuntima ayamba kibiso ayambi ba groupe nyon surtout même message na yeza laki nini message na yeza laki na Zakari 8
tokozwa bato bakosimba biso na bilamba bakoya kotuna biso tokende kolakisa bango Yelusalemi mais Yelusalemi tokolakisa bizaleli nini oyo bakoya kosimba yo soki baye ndenge kakolateli eza po mona pasi mais papa lobaki nini alobi eloko wana bokomona lokola naza kosala liseki mais bino boko vivre yango. Est-ce que tous les gens qui ont été si commis? Bizaleli. Si vous avez dit totika bo bizaleli avez continué pour vous dire te tango avez dit que vous te tango avez dit que yana bizaleli wana awa te biso za bana ya papa Simo Kimbangu Kiangani. To changer bizaleli bandana bandako na biso ti awa na église papa Simo Kimbangu Kiangani azana posa sepelisa biso tangwe koki to vandi na nkamba tata américain a ye azana posa mwana na ye à côté classe, na ba classe kako izala kakuna. Aboy kotika en États-Unis, aya ko vanda kuna, atanga kuna, aye kola ki Congo. Biso nyoso tuana toza komona te, papa zane sengote. Alingi ko banda biso bambuta. Ko banda biso bandimi. To changé bizaleli. To ko betelo maboko te na bizaleli wana. Oko bala. Soko yeka kana bateni o eko kite. Libala no eko salamate. Bolati kitoko te bokozonga. Toko frene lingomba ya papa Simo Kimbangu te na babiloko ekoki te. Lingomba ya papa Simo Kimbangu fwe telema. Lingombo batu wa mone li pasi. To change bizaleli. Toko zwa lisusu tangu ya kosolola. Tangu eleki. Mena yebi ke bande komususu bako kende. Dimanche prochain, toko zala na ngote, yangwana na linga kina komisa. Message oyo, ya tata mokonzi ya boule. Lise seba pesa kibiso. Nguma, kolukaka akoko kangamana se anzete. Nzete ya munene mwaya longolo ezalite. Ana zole kanana ye, atali nguma zole la. Boya kosali sangai, boya kosali sangai. Ana leki, abi, yo nguma nasali sayo. So nasili soko tianga mobulu. Nguma mikolomi sato akangama kiwa nalia kite. Yalobi tala pasi ya boy. Soko sali singai na kolia yote. Sali sanga na zana posa na bima. Anu mote mamalamu alongoli nzete. Nguma bimi. Nguma tali yalobi. Ah. Makasi nazasus na makasi tena koyoko kwenu kangela banyama. Alors que yu zali hawa. Yu nisika na ngogo sala ndengini. Ulindibo kufa. Diskisyon bango mi bale wana. Mbolo kwa zako leka amoni bango. Makamuni ni buzo diskite. Oye alubi, alubi, alubi te. Yoloba.
ngala bandai koleka na moni epoye na moni epoye nazo comprendre tetika yo expliquer bien ngai nazaki na sanzete na comprendre te pona comprendre ma lame yo tombola nzete yo zonga na isiko zalaki yo telema la kisanga pa yo utaki atomboli nzete nguma zungi na sika nae yo zalaki wapi ngo na utaki boye ngape na utaki boye ya pusani ka kota utaki alobi mutu na mutu na mayele na ye soko kotombola ye yo soko kolekana yo siko biso bandimi papa Simon Kimbangu Kiangani abandaye koleka moni biso na pasio tozalaki na yango aye kolongola biso yo lobi nini okotombola lisusu nguma suka nango akolia yo to koleka to changer bizaleli na biso to sukisi na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Amen. To bengi papa national ale kapona ko telemisa mama Kimbangizmo ye. Totonda maloma pa pasteur na komba tata mona pe molimo santo. Na komba tata mwana molimo santo. Saint-Denis Oye. Saint-Denis Oye. Saint-Denis Oye. Na kombo tata mwana pe tata molio mo santo, je sais que tomituni ba mituna lobi, mais papa pasteur a telemi ye lisusu a telemi pourquoi? Voilà la question automitou ni katina biso et kozala mi boyete mais ceux qui bon moni tourner autozo sala lelo ezali mokolo ya liboso oyo biso na bino tozali komona na miso na miso na ba fonction oyo ngai na équipe na ngai to équipe autozali ko sala nango pena maman tozali kotambola poete to kwa kote ya toute la France. Ce n'est pas la maman conseillère que vous voyez avant. Aye aye kaka kosambela mais là on est en train et pesa mibiso mokumba poete to koka ko solola pe kote ya toute la France pe to sala misala.
y a un seul message au ngai na kuiko passer au mokolo mwalelo po ete tozwa malendi si ya mama conseillère Saint-Denis oui. Toza la lususu Saint-Denis à l'obité sinon bakozong sa bisusu na sanzete lelo to la muka moto ya bikisio landaye ba makambo boyokanaki salela yango tango an alongolaki nguma na sanzete bayokanaki akolia ye te biso pe papa simo kimbongo kiangani tango alongoli biso na kiwai o tozali nango tolobaki nini tokolanda ye tokosala ndenge nini tolanda ye tokolanda ye na bolingo mibeko pe misala batata bamaman toumeli na badistraction mingi toumeli na kokabwana mingi toumeli na koswana pe kobunda toumeli na makambo oyo elongo bani te cette fois-ci toloba stop esili tolanda papa simo kimbangu kiangani tomatisali ngomba na mboka France bari oyo basengeli bakota bakota po ete bakoka kobikisama papa révérend Kazi Etienne Batie na liboso awa toloba te na kimondimi na biso tokomona soki akokoka te toloba biso banso tokosalisa ye po ete papa sepela lingomba ekende liboso mpe tozwa mapamboli toyokani ya Saint-Denis oye tozala lisusu na bizaleli te toyoki ete balobi biso banso tokeye na bordeaux tolobi nalingaka bordeaux te tu n'es pas kimbangiste balobi tokende na montreuil na kokende te tu n'es pas kimbangiste papa alobi tosala bolobi non parce que bimi na monoko ya intel na kosala te tu n'es pas kimbangiste mais biso banso cette fois-ci tozala bakimbangiste ya solo nabanzi message oyo tokoki kozala nango na mokolo mwalelo ntango tokovanda ntango tokosangana masanga na biso na bagroupe na biso na barepetition na biso toloba ete papa pasteur national alobi na biso boye o mokolo mwalelo tosimbana po ete tobute satan dehors po ete France etongama tokozala lisusu na France ya baindiscipline te ça je vous l'assure na ntango oyo moke kopesamela biso France ya baindiscipline ekozala soute chef a paroisse yo na groupe indiscipline alingi koyokela yo te ya rien à faire yaka koyebisa on va s'occuper de lui tokozala su na France ya baindiscipline te tala bamikolo tozali awa baresponsable tozali awa tozali kaka kozonga nsima bato bakomomona bato nyonso lokola bato nyonso pourquoi parce que totikaki nzela mingi na baindiscipline osali likambo obombami ata na solo ya pamba balobi solo wana papa Alexis mtalalaka nango okokende ata na solo wana kaka soki mpo osali malamu tobeteli yo maboko mpo tozongisi lingomba nsima mingi message oyo papa pasteur Etienne apesi awa tozali kokoka kokotisa bapaya te non pas seulement bamindele mais bapaya awa bazali kokota te pourquoi parce que soki baye elateli mabe elobeli mabe etambuli mabe koswana kobunda kozwa badesizion kosala olingi sans olingi kozwa badesizion yo moko okotenir compte même pas na moto aza liboso na yo ekosalama lisusu te la biso banso tokoka kotelema po ete tokoka kolongola eloko wana po ete bapaya bakota mpe mapamboli papa soki asepeli biso banso tozwi mapamboli
pe message à souka biso banso ndenge Saint-Denis tout le temps misu na bino tala kamba to continue ko tala kamba na kotonga kamba na kosunga kamba na kosala misala ya kamba ndenge bazali ko sengela biso yango na kombo tata mwana pe tata moliu mosanto amen. Tokoleka pona kotelemisa mama na biso to sengi na mama conseillère direct ya chef spirituel mama Marie Mwilu kina akwa kotelema po ete biso banso to pesa ye mbote ya esengo. Maman na biso mbote ya lokumu ya esengo e uta na mitema na biso na komo misatu ya boule na komba tata mwana molimo mosante nde tukosenga na mama continue ko telma ko eta kwa uyamba mbote ya mokonzi ya boule Faki.
Bangiz Moye. Saint Denis Oye. To koka kope sa mbote ya esengo. Yalokumu euta kati na mitema na biso. Pona papa na biso pa ya zali na kamba yeba ete. Nde kona ya zali ko yamba mbote na ye awa na Saint Denis. Biso bon soto koko pesango na kimia nyoso, na surio nyoso, na posa penza oyo ya kopesa mokonzi mbote na komo misa to abule na kombwa tata, mwana, molio mosan. Nde to ya na mikro epai ya mama po ale ndisa biso. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Papa lelo tozali le 19 novembre 2023. Mikolo zali kokende. Dans un mois et quelques jours, to koti na mobuyu ya sika. Papa to bengi na ngonga oyo yomoko ya kotambusa biso. Toyo ki matei. Toyo ki message oye wuti na bambuta na biso. Nzambe na nga nini toloba. Toza na posa to salelo na solo. Me monguna tiki biso te. Posa na biso to kabwana na ye libela. Pamba te bipai to wuti ezali musika. Bipai to zali kokende e komi pembeni. Kanisila bana no na bandako. Kanise la bana non na bopito. Kanise la bana non na ba prison. Bana non mususu tozali a papa tozui ba kisi andenge na ndenge. Ba traitement ya ndenge na ndenge. Nzoto maladi ko sala rate. Pesa biso makasi poto sale lo na solo na kombo ya tata. Mwana pe tata molimo santo. Amen. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Saint Denis oye. Saint Denis Oye. Oye. Saint Denis Oye. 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 Bilombe ya papa Simo Kimbangu Kiangani. Tata Molimo Santo Oye. Tata Molimo Santo Oye. Tata Molimo Santo Oye. Ya solo batata na ba mama lelo ezali mokolo monene oyo esangisi biso ne sikoyo tango na biso pe komi musika metokoki kozanga ta liloba ya mukiete ya solo toyoki matei mama sili kolesa biso toyoki papa pasteur responsable asili kopesa biso message papa national ayepe kobakisa. Ba tata na ba mama to utinde musika. Bipai to zali kokende
ezali sosu musikate lelo tozali awa pona fête na biso ya le 15 novembre bana banganga nzambe oyé bana banganga nzambe oyé bana banganga nzambe oyé Ya solo, Bobanga Nzambe. La crainte de Dieu est le commencement de la sagesse. Muto ya tangi mingi, mazana sagesse te. Na oya tangi na ye mingi te, mazali na sagesse. Nani aleki mayele? Ya solo. Batata na ba maman, to yebi dati ya le 15 novembre. 1952, Ndenge Tolandi, maman a développé biso et lesi biso. Banzambe bako sala ka sacrifice pa na biso batu. Biso toko zongi se la kabango nini. Ba tatana ba maman, tangu ya grâce et se leki. Na banzi mingi to koli kati na lingomba oyo. Biso toko batiza ka batu te to bana te avant l'âge de 12 ans. Parce que à 12 ans, suppose que moi na wana sa komi ka moi mayele a koki ko distingue le bien et le mal. Na 12 ans, moi na yebi, soki a beti muninga na ye, a yebi ki a sali mabe. Tango kotuna mwana yazali kolela nani abeti yo ye akobomba mapamba te ayebye te asali mabe bongo biso baye tokoli ba poni yo nangai poete totonga lingomba ya tata molimo santu tozana privilege munene lelo yo Papa Simon ki ma onki anganya sa routine de la biso ba message ya ndenge na ndenge. Azali kote ya pe kuna zali. Mingi toko landa kaye na YouTube. Me eske oya azali ko senga biso to zali ko tosa. Ba tata na ba mama ko tose le ki nyoso. Mwano ya ko tosa ka ba parent na ye. Ba parent ba ko linga kaye mingi. Quelles que soient ses erreurs, mais tellement moi, nawana zalaka très obéissant, boko monete nanda ko ah ba parents ba lingaka kaka moi na boye. Mais parce que moi nawana azalaka na boto aussi, moi nawana ko pesa ka respect na ba parents. Yonanga ilelo ba poni biso. Totonga lingomba ya sika. Totonga Yelusalemi epai tata nzambe kolo yesu tata molimo santu bavandi. Yo na ngai toyebi maye manso oye koya lobi pe lobi kuna. Ba tata na ba mama. Ba koteka biso tangu nyonso ba kotangela biso mukanda mwa nzambe. Lelo oyo Mutoyo to bengi sympathisant. Azana yin engagement mon côté. Mais yonanga ba bengi biso bandimi. Parce que to suis engagement. Mutu soki a suis engagement. Eza la même nami salandengi to kokendeke. Ce qui va engager yo ba ko pesa ka toujours mi beko ya société o ya engager yo société mon côté na mokili ezanga loi ba entreprise nyonso ezana mi beko na yango tata nzambe lobi faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance
Donc, mutozali nzambe. Men nzambe alingi to tambola neti ye akotambola ka. Ndenga sali kotinda biso. Mais quelque part, balobi, nul n'est parfait. Parce que la perfection n'est pas de ce monde. Mais Dieu nous demande d'être parfait. Ce n'est pas facile, batatana ba maman. Mais ceux qui t'ont sali fort, t'ont sali comme on a mon kiliango denge commis. Ba pesibiso Zakari, oui, tito yebi ango. Chapitre 1, tikala nangana mutu, d'ailleurs yango koutou na maîtrise akakole kanyos. Zacharie 8, bako kangabiso na bilamba. Ba tata nangana ba mama nangai. Tozo mabeto tika yango musika. Moi na 12 ans, soki bako yamba kaye parce que l'expérience est ça la mère qui était moi na ya 12 ans. Ayebiko distingue le bien et le mal. Bongo yonangai. Toti kamabe. To lingana biso na biso. Toto samayen kamba zaliko senga biso. Soki alobi telemo telemi. Soki alobi vanda o vandi. L'obéissance. Yangwe le kinyo so batatana ba maman. Toza na bana na bandaku. Toza na baleki na bandaku. Soko kotinda kandeko na yo, to mwana na yo atosa katoko silika. Bongo nzambe oya salibiso. Tala pase ye katina mokili. Tala na leste kuna yamboka na biso RDC. Même dans Kinshasa. Kalezala ki oko kotambo la noa n'importe quelle heure. Tu n'es pas inquiété. Mais lelo yo pasi. Ko banga ko bima. Pase ye katina mokili batatana ba maman. To sali ko mona yango. Pe to sali ko le la passe. Me mo konzi abou la lobi. Na lingi na sepeli sabino. Ngonga wana soke beti. Tan ya grâce ko zalali sou sou te batatana ba maman. Tan ya grâce yango ba pesibiso. To se repentir. To tambola na solo. To tika ko sala baninga mabe. To sala na bolingo biso na biso. Totonga Yelouselemi. Kamba oye. Toko tonga to, toko tonga te. Biso nde nzambe avandi kati na biso. Nzambe mwana azali kati na biso. Nzambe molimo santo azali kati na biso. Quel privilège. Ba msusu ba yebi yango te. Bazaka kako tambo la kaka boye. On dirait mouto a yekoni na yes azui permite, a yekoni pe code te, mais ce qui a simbi volant zako kende. Mais au moins, il y a des erreurs. Tango zako kende, mais chauffeur a outu wap, c'est un chauffard. Mais yon mouto zali na permis au yekoli code, tango zali ko kende, on yon zo a droite, au clignoté na droite, gauche. Mouto a zana si ma foi yebete, a position ya muto yo na bandi alingi kokatisa ou bien alingi batatana ba maman bongo nzambe nzambe pa zui GPS ya ye po GPS matériel ezali mais ya tata moli mo santo pe ezali partout ozali kokende radar pe ya molimo ezali oye ezali kokanga biso ekozala ndenge nini mokolo wana batatana ba maman bate ibiso kitoko. Ba pasteur m'intervenir biso kitoko batatana ba maman. Est-ce que ton di makake? So ki to tamboli ma beto ko soit passé. Ton di makayango? Ton di maka? Eh, on dirait ba tumuke ka ka ba répondre, hein. So ki to tamboli ma be. To ko soit oyo nzambe bombeli biso. Ba tatana ba maman tango to banda misala po biso lingomba na biso tozana vache mère te ngana lo baka vache mère ezali biso ba to zalia wa l'étranger ezabo ete hein
Mais siège na biso esa na kamba. Mais biso to so akaba donte uta kasuki na Vatican soki wapi. Biso ne photo mitongela. Donc lelo yo tozali kotonga mokili ya sika. Tala batu ndenge bazali koya. Pamba te mokolo wana bendele kotelema. Batata na ba mama tonzi maka yango tonzire. Tonzi maka? Mais ce qui n'a pas on dirait ton dimara, c'est peut-être ton dimara que bende la pensée que telema na mokili oyo et que telema na kambe telemi mokili pe telemi. Ton dimaka, kimbangis moye, bana tata moli mo santo ye, bana ma pambolio ye. Bana batie compteur na bango à zéro. Oye! Vraiment, papa senga ki biso depuis janvier. Compteur à zéro wana to zongi to tika mabe to tambola kitoko. Est-ce que si to tika ki mabe? Eh, bata to kwani batara na mvuto. Kimbangis moye. Saint-Denis oye. Ce qui batindi biso, biso to sali. Ezali po na bola mona biso, to zo ma pambo li batata na ba mama. Bipa ito wuti nde kuna to yebi. Komi bipa ito zali ko kende, to zo mona yangote, yangwana to zo salo elingi biso. Me papa sengi biso to bongwana. To pesa ye maboko, kwa sala nini? Aningisa mokili. Mokili eko ningana to eko ningana te. Mokili eko telema to eko telema te. Ah, mokolo ane ko sala mokolo ndenge mususu. Oyo yo kaka kisakata. Mokolo ana na yebite biso bakimbangise to ko sala ndenge nini. Na kalomoni mama moko na kitambala zali nani? Melelo okoko se mélanger soko lobi kaka. Nazo luka paroisse kingande ngana uti pa l'étranger aba mama na bazana kitambala tika na landa kabu landa tango kendo kota kuna makamboza ya ndenge mususu kimbangismo ye biso to sako lexa civilisation na mokili metozana biso ko se rendre compte te lem suto vandi atozo sale lokote te tozo sala makambo minene. Kaso baza ko senga biso biso to bongisa bapa ya bazalite bongo soki to zongi lingomba es ekufi nango foto tikango pe na bapa ya ezabo ete ya soki musale bandi to kende libanda te to zebele batata na ba mama to sala musala papa zali ko zela papa yebe makambozo leka wa lelo yango na to sala bana na botosi. Oyo batei biso to bomba peto sale la pomo kola suka to zwa ko biksama na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Amen. Saint Denis oye. Toyoki to toyoki te. Tokosala to tokosala te. Tokobomba na mitema na biso to tokobomba te. Tika to yamba malako kitoko. Oto wuti koyoka na mama na biso, mokolo mwalelo, na kombo misato yabule. Na kombo tata, mwana, mulio mosantu.